Congoasika.com, congoyasika.net, c'est votre site. N'allez pas ailleurs. Vous allez trouver toutes les infos sur l'Europe, l'Afrique, etc. Donc je vous conseille d'aller sur congoyasika.com, soit congoyasika.net. Naza nigérienne te. Oh, ya solo. Nazali congolaise 100%. Eh, naza mwana mboka. Eh, bongo nazali mama bana motoba. Navandi mingi, nakomi na nakomi mwa mbula ekomi na mama mama ya bana mpe bakoko ya bana. Nazali mokolo, naza mwana moke te. Ok mama, nakanisi balandi na biso bomoni nga nabangaki ndenge mama akitaki yango wana. Mama ye moko abongisi, alobi aza nigérienne te, azali congolaise. Vraiment awuti pembeni mwa mosika na mboka Kasai. Todécouvrir ye mama atalisi ke biso mpe awa na Congo, surtout na kati ya Suède, tala nde bamama basalaka monzele. Donc mama na biso, tosepeli mingi. Mama Paulina, toyambi yo lelo na émission na biso. Wana tozokoba kaka na pesi lisusu bamona mama Paulina na pokwa na lelo. Nasali nyonso, nalukeli bino mama Paulina wapi epai bokodécouvrir esika nini babomaka taba. Taba mpenza ekoti mungwa ntina kati ya mosuni. Lelo bokodécouvrir yango. Tokoti na kati ya émission na biso. Mama Pauline, émission na biso ya lelo ezali vrai ou faux. Ma na kati ya ba couple na biso, confiance esili kokufa. Bongo yo oyebisa biso na micro ya www.congoasika.com na kati ya Stockholm, mama ya Stockholm, mama Paulina azongiseli bamama ndenge nini? Merci pour la parole. Otuni nga, olobi motuna oyo oyebi te, confiance eza na kati ya mabala te ou bien motuna oyoki yango bien te? Ekufi. Confiance ekufi. Ekufi na kati ya mabala. Mabala, kasi po transparent eyali te. Transparent eyali te. Tokomi mobali aza na idée na ye, mwasi aza na idée na ye. Bon, ndeni bakokende liboso? Mpo balobi ke bato batambolaka nzela moko, bato batambolaka nzela moko, bakendeke nzela moko. Soki ozotambola nzela, toke biso mbaye no nzela moko. Nzela ngai aza liboso, ngai natie pas, ye otie pas epa otie na gauche, ngai nango otie na droite, ye otie na gauche, ekozala bien te. Eloko eleki mpasi mingi koleka, lokuta etondi epai ya basi na mibali. Nakoloba te ke kaka basi to mibali te, mais lokuta etondi mpe epai ya basi na mibali. Soki basi bazali 100, okozwa 20 ya bien oyo akozala vandi po ate akosa mobali na ye te. Soki epai ya mibali bazali 100, okozwa nayesi 10 oyo akosaka te. Oyo so batikali bakaka ndenge moko. Lokuta etondi, moyen ya te. Nayebi te soki ocomprendre malobeli. Na comprendre, mama Paulina. C'est vrai, mama, vraiment na lolemo na yo nandimi ete maloba kitoko ezobima. Oyo bandeko mpe lokola basengaki yo, nakanisi basepeli na baréponse. Kasi namoni place olobi ke lokuta etondi mingi na kati ya bamama. Soki ozwi na 100, ezo nayebi te soki ozopesa combien. Bon, lokuta yango ezali neti na kote nini oyo bato bazokosa mingi? Merci mama. Lokuta ezali na kati boye: mwasi azokosa mobali na ye, azoba vérité na mobali te. Ntango mosusu na ndako ndenge baka mobali te, na kati ya ndako aza na vérité te. Likambo ezalaki na A, ye atyango na O. Ntango kovérifier likambo, okuta yango ete ezalaki na A te, ekala O pamba. Nde eloko ezoboma mokili yango wana. Ezalaka na place ntango yo obengi nga, olobi te: "Mama Poni, tokuta l'heure boye." Nalobi nakoyame na ye te. Oyoka ndenge nini? Omoni, nalobi ke te, naza na ndako, nasala bokoti na ndako, naza na ndako te, mais nake pa mosusu. Omoni ke esepelisa yo te. Nde eloko eza epai na bacouple ezali ndenge wana. So bacouple eza kozwa problème, lokuta etondi epai ya basi mpe ya mibali. Et surtout mibali na biso baleki lokuta mingi mpenza. Nde nazo koloba bana mibali baleki lokuta mingi. Basi mosusu mikolo na biki bazali 20 10 pamba mpo na nini? Basi mosusu bazali oyo bavanda na biki nazali mwasi faut se respecter. Nayebi ke nazali mwasi, il faut navanda na ndako na ngai na bana na ngai, to aza na mobali te, to avandi na ndako. Mais basi mosusu bazali azokende mosala na ntongo koluka mbongo, mbongo wana atiango mpona kolukaka mibali ya bato, apesaka bamibali ya bato mpo batika basi wana bayaka epai na bango. Ezali esengo te. Nzambe asalaki mobali fo asala na motokili mpo alesa mwasi na bana. Mais biso monde ya lelo echange bamibali, echange biso basi, tochange mibali, bato bachange bayeli biso basi. Puis ntango ngai nakokende mosala, nazwi mbongo na ngai na ye nango nakopesa motu, motu azoya mpo alala ti kitoko alata mpo aza mobali na ngai. Ozosala erreur, tozosala baerreur mingi mpenza. Bana basi ya mikolo bayemba mosusu bauti na baprovince bakomi awa, baza kosala potopoto na kati na kati ya Stockholm. Ngai navanda na Stockholm, nasali 23 ans yango oyo, namonaki biloko ya boye mingi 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 te. Mais mikolo oyo mpenza ekomi somo, basi bazobela mibali bango moko. E ewuti wapi? Mwasi avandi azobenga mobali bango ye moko, azozwa carte na ye te, mbongo na ye azopesa mobali mpo mobali alinga ye mingi, atika mwasi ye na ndako. To mpe mwasi akomona boye, akoma kosilika. Mais nazokamba te eloko ewuti wapi. Nakendaki na Amérique, mama moko tozalaki na ye aza koteya, alobi bato abebisi mibali yali biso basi. En tout cas na félicité mwana mwasi wana. Alobi yanga te, mama, bato abebisi mibali yali biso basi. Po mobali Nzambe asalaki po te asala mpo alesa famille, mais biso topesi bango, biso bango baparesse, bavandi na ndako. Yo okei okosoma mboto, olambeli ye, olesi ye, mosuku ale boye lelo, ale lobi, akende koluka mosala. Mpo na nini aluka mosala te? Abika te, naza kolia na nga bien, eloko ndenge olukaka. Akele elamba, okuti ye elamba, bilamba ya bino atalo soki bayoshi so banini, okoki osombeli ye, okoki kosala fête, bokobima na fête mpo abima amwanaki azali élégant. Mais nayebi te, bana basi, bana basi, boza baparent te, boza na famille te. Toye koluka mbongo awa na Poto mpo tokobokisa mboka na biso. Bino mbongo bozoluka awa mpo kobebisa, kopesa mibali. Okoki mobali apesa yo, ozopesa mobali. Nazoka yango ezosala ngai somo mpenza, ezosala nga mpasi. Yango nayebi te soki eloko yango ezali mopepe moko ebimi ekoti na kati ya bato. Nayebi te, nayebi te. Alors nayebi te, nayebi te. Ok, mama na biso, merci mingi na makambo okomi kokundola boye. Bongo sikoyo nakoki natuna, balobi mwasi azala soumise. Soki ngai nazwi mbongo na ngai na kati ya soumission wana, nasombeli mobali eloko, napesi mobali, eza mabe? Soumise yango na bino yali ndenge wana, eza mawa trop, eza mawa trop. Nalobi te ke balobi ke soki moto oza soumission na mobali, mobali mpe alinga oyo te. Balobi na mokanda ya Bible, balobi te mwasi azala soumise, mobali alinga mwasi na ye. Donc mobali akolinga mwasi po te avanda, mwasi alambelaka ye, asombelaka ye, apesaka ye, wana eza mobali? Aza mobali te. So otala Bible, eyali bongo te. Mwasi, mobali fo alinga mwasi na ye. Ntango oyo olingi mwasi, loposala mwasi lo nini? Obongisa ye, olatisa ye, olesa ye, obimi bachéri, tokende mpasi boye, obimisi mbongo, osali oyo ekomi te. Mwasi aluka po te yaka tobima pa boye, mwasi alatisa po obima, oza mobali su te. Ok, merci mama. Tozokoba kaka na kati ya émission na biso. Ndenge tolobaki, vrai ou faux, biso nyonso totunana. Toyoki ya ndenge mama akomi kopasola mpenza makambo oyo ebombani na kati ya communauté na biso, na kati ya bamabala na biso. Mama alobi ke confiance na biso ezokufa mpo tobongoli makambo, tokomisi 6 ekomi 9, tokomisi 9 ekomi 6. Yango wana tosepeli mingi na monoko ya mokolo. Balobi ezalaka solo, kasi ebimisaka maloba kitoko. Bandeko, tolanda vrai ou faux. Mama Pauline azoyebisa biso awa, totunana. Sikoyo toke kotuna epai ya mama, mpo na nini bamabala sikoyo ezosalama lisusu te, ekomi kaka yaka tofanda? Kasi tokomi baso makangala na basoso bakoti mboka. Oh. Oye makangala? Mama, toyebi te. Makangala na kiluba likanga, babenga yango kanga. Ah, kanga. Ya lingala. Soso moko yaka matolo matolo matolo, mais ya soso ya zamba. So basangisi basoso na makanga esika moko. Ozomona mutu ta motu na koseka mingi, mutu ayebi ke mutu aza na mwasi na ye, mais azokangama kaka na mutu wana, azokangama na mutu wana, omona te. Bakoti venir to bate mobulu, esaka ekoti mobulu, bazoyeba te eloko bakosala. Akomi esala nini, esala nini? Nga mpe aza mwasi oyo abotaki epo alanga moko te pembeni mpo towuti ya mosika. Bomibongisa, bientôt Nzambe aza koya. Tomibongisa. Si boza komibongisa te, ezali mpasi mingi. Ok, mama Paulina, tolingi totuna mpo nayoki okoti na makambo ya Nzambe. Mama Paulina azalaka nani? Pasteur, diaconesse ou bien nani? Toyebi te. Yebisa biso mpo makambo ya Nzambe okomi obimisa wa ekomi makasi. Naza kaka mondimi, kaka lokola mondimi nyonso tu andimeli Yesu. Naza pasteur te. Aha, merci bandeko. Tososoli, mama Pauline alobi aza pasteur te, aza kaka mondimi. Tomoni ke ye asalelaka Bible na ye. Yango nazoyebisa 007 na kati ya Finlande partout. Nakanisi ozolanda mama Paulina, omibongisa mpo mama Pauline akoya kotala yo na Finlande. Bongisa. Mama Pauline alobaka bien, yo moko ozolanda. Talaka ndenge azali mama ya kilo na kati ya Suède awa. Ntango okoya, okolia taba, abombeli yo déjà, asali liboki ya taba ezozila yo. Ah, mbote na partout. E biso tolobaka na Suède "Välkommen". Awa na kati ya Stockholm, mama Pauline abongisi place akozwa yo. Yango wana tozokoba na kati ya émission na biso "Vrai ou faux". Bino moko boyoki, eza vraiment vrai ke na tozokoba kaka na "Vrai ou faux". Totunana, toza na motuna mosusu. Ndeko na ngai Beti na kati ya Londres alobi na sengaki ngai natuna mama Paulina. Bongo mama Paulina, tomoni lokola basi oyo bazopesaka mibali mbongo baza basi ya libanda to basi na kati ya mabala? Mama, yanola biso. Merci mpona kopesa nga parole, mais nayebi ke mwasi oyo aza na mobali nde na ndako, oyo baza na budget bango na ndako, soki mobali aza na difficulté, mwasi akosalisa mwasi mobali na ye, yali promis te. Mais basi oyo naza koloba na yo, oyo baza na balabala, baza kodétruire bandako ya bato. Bato